Sali na ba fidèle nyonso ya Mibundela TV na tranche na bino 48 heures ndenge lo balango ya Gauthier business na zane le na plateau 48 heures Mibundela fo yeba ko Mibundela mais le vraiment to yeli bino sous solo ya stikatala ka plasma andimi akota likambu yango vraiment ngamona animé no eloko po esala bien pour phénomène ya batu ya bandeko na biso bakenda poto tato zaki na kishisa biso to ba africain akomi kuna na poto akomi ne pe mundele te mais azwine nationalité mais loko ya koka meloko koma ko pesa biso nyonso ba plasma o pasi eza nini batebele ba benginga balobi ke plasma mekana mpe ko sala analyse ya likambu oyo bandeko na biso bakoma benga biso batu ya Afrique ba africain wana koka moi yango na zanga moko te lelo na plateau. Par rapport à la copie africaine, confiance te, naïbité, pour la nationalité azwa, né en Indien ben biso ba africain, oui, biso soza ba africain. OK qu'on réside dans mboka ya batu, yango esali ke ba personne nationalité ya mboka na parce que au boti kuna, ozo résider kuna, yango c'est normal au comme nationalité hollandais, au comme belge, au comme français, c'est normal. Mais ça te ke lingo ba te ke beaucoup ma différencier biso ba africain wana. Yango na sanga moko na plateau, na zana ndeko na Jericho Betox, na zana ya Gauthier business, to komekana ko sala analyse yango par rapport ya comportement ya bandeko na biso bazana na mikili ya poto si faut bien dire ba o bazali banda ya mboka biso to za awa na lifelo nde bango bamona ka lifelo ya mundele za Congo ya Gauthier business. Bonsoir. Bonsoir plasma télé munene chroniqueuse munene ya mboka oyo na pesio mbote nengo ndimiko ya mbabiso lelo na plateau ya 48 heures ya Mibundela TV. Vraiment merci pour le sujet na oyo eza moi passe mingi to komi ko perdre sens ya famille. Je comprends. Atoke na poto toujours perdre sens ya famille, to komi ko bossa na ba origine na biso, to komi ko bossa na ba to na benga ba maillot jaune to lia na ba palais, to komi ko bossa na ba ndika na ba bikedi to lia ensemble na banakin, to komi ko bossa na nzela tene. Le rôle de bana banda to ko tanzela kanko kuna to ki ndatene na ba makulu to ko bosa makambo belé ko bosa na ba parents na biso ba makila na biso vraiment eza malheureux to mona ebisa bi papa to soit maman na ebi ke ozana bandeko na Afrique ngana banana bota mana na mona koko na biso boete a cher et annonce na mona ba cousin na ngate ba cousine na ngate fona ke non il faut pas aller en Afrique ba ko kende ko ensorceler ba ko kende ko saloma be kuna za mukile ba sorcier kuna tu vas attraper des maladies. L'Afrique c'est ça moi déjà image moko ya famille na ya Afrique on dirait donc non et ça moi mingi to développer na bike to développer tout au long émission tout on ma lo en tout cas. Merci beaucoup ya Gauthier business yango ngana félicitaka Eden Lutumba le fils à papa vraiment moi na mobile on a botama vraiment na France à Colline na France année passée ça qui a kala mingi te so la source na Kinshasa à tel niveau azai ko tout même pas penser nango mais a penser que ça na ba famille des femmes na bango na droite nanga na sana Jericho Betox mo pandisango munene nga comment benga tonton direct Jericho Betox boni bien sœur nanga Clarisse Plasma écran ya Gaillard et puis mbote na bandeko no so landa biso na Mibundela TV donc Mibundela TV bo s'abonner nazana esengo ya ko participer na sujet oyo poto lobela moi ici ka o mabe zali to bongisa mabe et puis directement na opesa mbote na oyanga leki Azmak la canadienne et puis na opesa mbote na yana nga Adrisha motomètre beba zibeba et puis na part ya papa wata lokola vandia na bwakele mutu na Elina Mayombo donc na lié na libanga et puis maman patience samang on appelle sur bambote belé donc on est là quoi. Merci beaucoup Jericho Betox Azmak la canadienne kande na lobaki solo la kokoma lokola moi si wana oyo asaka na Londres te à la ti plasma bilamba na vidéo ezo pesa passe vraiment soko za na le côté ko la kamute le côté makambo yango le to kolobela oyebi ke rotindela no mutu le côté Jericho Betox oyebi ke rosala no likambo yango te pourquoi ko esa mutu ke komela nga kombo on te nazo tindela yo nazo aluka likola lipapa moko ezako mona te siko emona nino pourquoi tout ça et comme que ba africain wana basala ka ndengwa na soko laki eloko asa comme ko tia mana les pourquoi eloko wana bana poto ba komana ngwana na muto abotami na Kinshasa akoli na Kinshasa atangi na Kinshasa ake poto na Kimukolo ake mona minda minera asa sali déjà masumu ebele na Kinshasa mais bazo benga biso ka ba africain wana par rapport eloko vraiment analyse na yo
Analyse nanga d'abord ezali na eloko ozoloba wana o lobino ya liboso awa ki mutu alakio omoni même bamindele baloba la promesse est une dette. Surtout biso ba chroniqueur bato ya théâtre to tomba victime nango makasi ezala bato misu balatisa biso bilamba na ba photo na ba vidéo batika na bango po pesa te moninga leti bato bongo na ninga lobela bango penate pona nini bazala bango ka bata mitema mabe mais ezana bandeko oyo bagardaka parole na bango aibi ka respecter la parole na eso bino gérer na rochela yo les 30 ce que les 30 c'est avant que les 30 eso gérer en tout cas la jument empêchement morboye na rochela koli tombongo les premiers ou les deux mais na ba misusu soko comme benga ye et puis bango batali boso ko luka mabanga bango batali boso ba bwaka ye na ba musiki na bango sika basala kuna na ba Londres na ba Château Rouge ba yo ka ba bwaka ye mais tangu ya kopesa mongo ekomi problème tanga mona ke o démarrer na TV okomi mutu mabe tanga mona ke otiki ko bwaka ye aye ko luka mona mo baba ni internet sika po kosa ye eba no babete le tolo OK ya kabakate madeso makasi na chaye na makala lembate na kele na région ya mbangu ya kura lembate to kele tina bakoni rien donc biloko wana eza mabe toza bandeko na bino bobenga biso batala mutu wana za na Afrique wana linga sakana te ta chroniqueur wana chroniqueuse wana nzala wana te eza mabe makasi mais lete loko wana ndeko nanga ya gotia zolo baki ya bandeko na sonde babenga biso bato ta africain wana ko kele na mwana te na Afrique boye na boye omoni milo mso za nini to kondona ngape bata poto image biso to pesa awe za nini omoni bata poto batala ka internet batala ka télévision na biso na système à câble kuna okomona nyonso tu es exposé surtout même na Molière au moins nyonso es exposé moni makamne so tu les karaba chaîne na biso wala yango ya moto bakake balobaka salité na biso to bomba ko mwa muke yango zo bangisa pe bandeko na biso kamiende ngala okato mwa muke na ebike na ba famille belé mutu so avaka ndé pota ebeke tata mwasi na biso na za randoki mais kindoki na ko ko kanga viete boya opumbwe mais pourquoi maman na kishasa maman na zandoki te totali Molière eza sens te oboya mwana na officier la eza kutulika mama te po mama omoni bandoki ngape mingi bazaka omoni koloka mutu mingi ba mama ezaka rare ba papa ezaka ba boti direct bo les arts on est des bantu to bota mi pe na ba famille moi mitema mabe ezali Kinshasa comme na mitema mabe makaso mona mwana mama le kazo voyager mwana mama kulutu ayebati ozo comprendre donc système wana kuna pe ba pe ne bazaka na poto wana mwana mama leki na mwana mama kulutu akoza na moi crainte par rapport ya famille na ye penza ozo comprendre so talibe bato ba ina ba famille na ba eza ba famille na ba direct eza ba mama leki ba nièce ba cousine ngana confirmer na poso dénoncer mutongo ate muto pena oya so kipaka na yete on za mutu peut-être amsu ya bunda pona ile loke pas comme na mboka mundele oye mo kolombongo kutu ta gabon ko maté mais lelo comment on se méfier na et ça do kolobate na te na nyoso wana eza nini à part no image to pesa musu eza nini eza mutema mabe eza na mutu mususu soka zala nete te moni ko to mususu mutu so abotama ne mutema mabe azaneka mutema mabe moni ko kaba eza yutaka na mutema ngana koza na mbongo te pati ko beto sube wata ou bien meti azolela nzala ngaza kana mbongo na poche na picle nango c'est pas bien soki mutu oyo babunda pona yo okoma na mboko ozali même tout le monde de bozana ebele ba tocha ngaza kam peut-être moi mke banda 86 ti ba 90 ezala bandeko ebele ba voyager bakenda ba poto bakenda so tali mingi bateka ba mapango soko tali mingi bateka ba mapango na bango bandeko na bango ba eda bango ba papa ba mama bateka ba lupango soko komi kuno kangi bango bandoki bon ça va okangi na bango ba bandoki mais zong sala bango tambongo na bango o bateka la lupango comme ça na kindoki na bango balia bango mbongo na bango omoni eloko to lo bande yango wana mais ça pe na bandeko na biso misusu ya kini awa basala bandeko na biso ya mutema meka ne balobaka ke muyaka moka fingisa ba yaka nyonso basala bango mabe makasi yango ekoma ko bangisa bango ba vivre na mboka oyo abanga katina mpuku abanga alem sone nyama mo babimi brisque so amona déjà na Congo na ba image to pesa c'est pas bien mais na mutu oyo zo ina pena famille na yo o o tika bango pena maléré o tika bango pena vide oza conscient que tindo sundola bango penda bongo oza conscient que ndo sundola bango bongo ba souffrir mais ceux qui le ba souffrir les a peut-être tamsu que po yo za la place yo za wana pena même nzambe na lola ko sepela na ngote nzambe na lola ko boya ngo na conseiller ba ndino so bozana poto to luka unité ezonga to luka bomoko ezonga soko za omoni même na poto bozana ba église na église ba sabino nini to limbisana soki mutakisha sala ka mabe limbisa soki pe mutapoto pe mutakisha sala ka mabe bo limbisana et puis bolongola molimo wana ba tala ba Afrique wana ngape na yoka ngo trop
tala bato Afrique wana Afrique so de la keka mbongo comme ka jour so pesite comme so za na ngote ko lakate ko lakana yote za na ngote za gravité ndeko na moko zo sengo mbongo zo baneke tala mutu Afrique oyo donc c'est pas bien okomona lem susu leti babiso ba gérer comme toxique au moins mutu mo kabela nga mo ni mo na mama leki nanga ni mo na nini makabela nga mo mais so ndeko nanga tango lo bananga bongo c'est pas bien mana boyo makasi carrément na boyo makasi tango penda vie nanga antosha numéro azala penda ka beti kayo na penda 2 semaines habité azu penda ndambo ati mpanza bi o ya plasma amona nga kutuna no te vie nanga JC ka nous dirait de Madrid le mystérieux moi na Congo ya soya lo lendo na Australie azu penda ka habita disposer tant na ye mbongo ba promesse bakolia habite na tindi la plasma asa na ngobo azong sa na ngobo siko tango yo robo ya penda ke zo boya nga makasi ebite ke sala bien te ma grande sœur chérie Flore Kamiyende na Londres ba moto no place aux ali vraiment Doli Kamiyende ma grande sœur chérie Basia Mabala Karine Kamiyende moi ça libala mama Olga Kashita nazo zela vraiment talaka kayo moi si penda ya mukonzi na tanga Mobutu ta mukonzi na tanga Kabila le père malgré tout oncle penda kenda vraiment père à son âme sali mangamba minene aboti pe bana malonga ya Gauthier business tokomoke na ko chiter conseil na bato bazolanda biso na bato ba message ko benga so bata Afrique wana te conseil za kulubana bande ukaki na mboka mondele bo vivre na mboka mondele bo komi koloba français bo zoloba anglais bo zoloba allemand italien mais boza mindele te parce na biso zo koma parce que bo copier tellement mondele po mondele zali ye moi si na ina bane sili mundele c'est ça mundele ebi cousin ta ebi cousine te kutu yo masani oye okutake na damage na ye azu journal la pesi yo tala ya zo continue ko dame na ye ozo komba mundele ebi partage te ozo komba passe ça la ngona mi bundela tozo linga na 48 lobi ndeko soko kei kanisa ka pesi mana yo ozo komba o comme une avantage ya vie kanisa pe bandeko no bazana sima nde pasi yango na pasi to déplorer alipo mutoke ko mobenga bandeko na sima ba africain o mobenga bandeko na biso ba shio wana miso ba na shio wana balbani baza ko énervé bazo zwanga mutu il me prend la tête là ma famille là ba miso comme la 3 numéro famille ba benga kaye bazwa kaete mais ba musicien bazwa kaye ba comédien bazwa kaye ba chroniqueur bazwa kaye ozo mona mutu zo neti 10 000 euros apesi na miseka po ba bwa kaye mais pour un sentiment kaka mais poitine de la tata na bango ka 100 euros oyo eza problème poitine de la kaka leki ne moi 50 euros oyo eza problème mais musicien na une 100 euros et puis azo négliger mon appelle ça 100 euros azo ngande ni 100 euros euros 10 000 euros euros donc c'est à dire que toi na passionné na mitema bande ko miso bana poto balobi bo mekana ko beti ko lobela sujet wana moni merveille la main d'or merveille azolobela bolobela na l'idée wana et puis yango tozolobela mingi na likanisike awa baza côté kuna bayeba kotonga na mboka bayeba kosunga batu batikali na sima na bango bayeba kotangisa biso po mboka oyo kotange komi pasi ane mobimba mona $800 siko mono azana $800 tanga ndenge nini yango zo mona tout ya analphabétisation ezo matakaka na Congo po moyeto tanga ezate. S'il vous plaît, to sengi na bino, to zo bon de la main bino, ba o ba sundola ba famille, ba o ba bua kisa ba parents, ba o ba bua kisa ba ndeko na bango ba kata penza lien, pardon, bo zongi la mabota. Ce qui m'a bezalaki bo limbisa. To na posa na bino, nenge pe bino wa posa na. Wabike li solo moto beta me salinga mutema pasi. Leke na bi soto tineli ya na biso yaya. Koto to na mo bezo alwaka, nana ngote. Bino ite reporter comme passe. Yebite kayo na passe. Na fouti ba facture nana ngote une année 2 ans 3 ans mokolomo petit frère nika na bakini kande tokoma mi bundela na kin ba tetu ya osakana te na Kinshasa oyo abundi akena villa so payer moi chaussure pour les kasenga ka elamba yebi a pris elamba koto ngabo kudala problème ko latawa asombela pera chaussure asombela ensemble moko ya jean ya bien à $80 batsele na DHL batindeli ba komele na le papier bon grand frère lokola yo atele na moi $100 100 euros a changer kyangwa abi grand frère lokola yo za na kuna na pasi ozo kokate ngaka même na bunda ki nzamba sungi na sombelo mo elamba na chaussure na moi 100 euros wana mikolo esunga yo yaya lela tozo senga kana biso batu buto a côté kuna to kanisa ka Afrique
tokanisaka ba pauvre maman na biso ba maman belé ba sala ba bilanga awa na nini na pépinière ba sali ba bilanga batangisi biso ba papa belé ba sala ba ki sentinelle ba risque ya butu batangisi biso bandal na mona on dirait bana bandal lié ba boakela bango mauvais sort bana bandal belé bana poto bi ke ba sala lo malonga te ba flat belé za na bandal bi ke bana ba uti ba commune musu ba tongi mais comment soko finga nga mais place ozali au miyebi bana bandal ba sala lo côté pour na bandal toza ko encourager bana bandal na Paris to skaka to bandal séparité bandal tonga vous comprenez ba sero ba otonga na bona ngotanga ba koma ba tupo ma monsieur za secret a mutu mon ba monsieur ba zotonga na ba mboko moi 2 palais 3 palais et ça la bien et puis monsieur moi j'ai mes enfants ici naza père papa ba bengani papa français bana nga déjà ba français na ke sa ni Afrique kuna ngaso na kufi ba kunanga kotoyo dozo sala penza moi pasi yango to na tranche au 48 heures ngongo pono bakake bandeko tibozo bunda kuna bokanisaka pe kotoyo biso pe to sungama poto ya côté bozali to biso pe kotoyo moi vie ezala bien bo yaka po bo kota na réalité ya mboka ndenge ba kulutu ba ze be bazibe ba adrisha motomètre hein moi trop na kin azo comprendre que na kin trop na kin ya pamba te vraiment adrisha motomètre ya kotonga vraiment wana penza soki yo pena moto na solo ka soko komuna ngo mabe parce que yé pena ta sali 2 ans na kin jama katana donc mon trop pena ya kotonga ozo mona neti petite sœur na nga merveille la patronne à la main d'or moi salon de coiffure koto moi maison d'habillement pour na ba robe anine azo zo kuna pa mundel azo ya koto ana moi 3 personnes bazo salela kuna afuta ado ngoli 3 personnes au chômage je te salue je t'encourage belé merveille la main d'or ozo comprendre mifa boya botonga na ba mboka oyo to zelabino merci neti major zolo moi flat na tongi wana c'est à féliciter alongoli moi 40 personnes au chômage Ozomona ni ya kulutu na biso mo artiste ekuta la akuna ezaka bien voilà souci na biso zalaki yango wana tolobaki botika ko qualifier biso ba chio botika ko qualifier biso ba africain wana na ndenge ko boa kisa biso mais considérez-nous vraiment comme nos frères, portez-nous dans vos cœurs et soutenez vos familles. Bo sali sa ba famille na bino botika ko box ba famille na bino quoi. Merci beaucoup ya Gauthier Business, j'espère que vous allez qui ebele ya kolanda biso ndeti nga na ko féliciter bokilo na ngai papa Pierre Lutumba atonga penal hôtel Pira fils na kati ya Masina ya Njili quartier 12. Félicitations à vraiment papa parce que tala eloko no sala ezo ede bana poto ebele so baye azape na pasa olala ya confort pende ya kitoko Anita Ndoma ma belle sœur chérie Anita Emmanuel ma chérie mon bébé chérie Anita Emmanuel ya yo yango wana chérie comme tax na moni ozongi sur la plateau nini yango lisusu lingi lisusu pour ce na zolo balilo basuka na suki saki na bwaka kipena nute na PCP batumbo tete mena OK loko moko ya Gauthier lobi wana bana bandal soki bazotonga te bokondane pe bango te nayebi ke eza mabe bato musu bauti kote musu batonga na mabele na bino mais mabe eza nini ba famille bele pe bandeko na bango bapesa bango ba confiance batonga bandako ba petina bambongo balia yango moni siko bato bele ba perda contrôle ba perda confiance wana donc eza bien te mais bona famille eza munene nga bato musu kuti babenga nga gérer soit responsabilité biloko bope na kena sali yango donc bozala na confiance ya bandeko na bino ndenge ya Gauthier lobi bolingo ezonga na pesi mbote na honorable Papi Nzila na pesi bambote belé na France na pesi mbote honorable te ko photo nanko na pesi mbote na Azmak la canadienne na pesi mbote na Bella Dinganga yebisa tantina biso na ya Miss Mike à Londres yebisa na pesi ba kuku na ye na pesi mbote na Dode Mavumisa moto na Nzambe ve na nga sefa mokonzi Anita Ndoma semeki na nga ya bolingo yo ebika na bebe na biso ya muke Anita Ndoma ya muke Emmanuel donc na pesi mbote na ve na ngai Caro Katumona de Monaco na pesi mbote na Pichu Basunga moto bato ya Gauthier Business et puis na sukisi na Adrisha motomètre beba zibeba ya bato belé ya ba wata maloba ya ba fiston Nzuki Batista donc moni ye wana ndebo tangi komona ayaka na biti moko na Kinshasa atongi et puis azongeli musane na Londres donc aza a féliciter kala mingi te nazo pesa ye brevet
relevé ya bana poto ba se respectaka. Merci beaucoup, Jericho Betox. Adrisha Motomètre, Beba Zibeba, mon fier, Oebi, qui oso défendra vraiment moi trop, hein, ça date longtemps. Oso défendra tout au pénal, soko yenga, fona ko zoaka, papa wata maloba na ko kanga na lobo ko photo local, viens na Adrisha Motomètre. Mon général de fa Oebi plasma bien, hein, Motomètre ya Blaise Mongo, talaka bo Blaise Mongo production na kati ya France wana, wana petit bata général de fa, il y a Gauthier business, aso signalenga lobby, iget kamandi soki na lobby comme on est à Tebo à Longolinga Moussala Talakaka. C'est vrai que le Rogera Bakissa c'est très important. Ce qui va décevoir qui bino na bandeko ya famille, bino moko ya kanenge kuluto Adrisha Motomètre Bebazibe bazoya ko tonga borne ye moko. Ningi na mona ka kulutu na ngai Iluska Songo, grand frère propre ya arme lourde, ayaka ye moko. Akina ba chanter na ya tongi tongi ningi na muna kama verombia na kulutu porto ba yaka bango mo basali sali ba misala na bango bazongi ba kei donc to encourager bino soki ba décevoir ki bino yo moko yaka ningi major zolozo la zaroya ningi titikalu dadi ayaka et puis to pesika mbote o to koki ko bosana te na Merlin Ngola petite sœur Nazmak la canadienne bino batu bozana États-Unis kuna bo sala bien makas to pesimbote na kulutu Zagor Lutadiambo motema ya Charlène Ndaya donc to pesibino bambote et puis na pesimbote na mama Bokilo Adrienne Nongi mama ya métis noir esika motema nangeza laka kombo na e Glody Lukala Ngango ma femme que j'aime beaucoup vraiment et puis na sukisi na koloba Doria Masengei de ma fille ndengozo tanga ndengozo kola kobosa na famille na yote que Dieu te bénisse. Merci beaucoup ya Gauthier business na Jericho Betox ne bondimaki kozala nanga na plateau vraiment merci beaucoup na yo pe muto landi biso merci na yo pe muto ko finga biso na commentaire ozo finga biso parce que au moni ke tolo ba makambo eza na nzela so to be makambo eza na nzela te olingo finga biso te loko mikuti na yango mite ya balobake tango tale loko soit badeko bazoteya yoraka pepo et là que l'équipe ezali si je savais famille et sa famille ya na yo yebinengo yela na poto ba misuba yela nzela ya Angola ya Luanda ba misuba kenda ba ndambu ba misuba ko ba se retrouver na ba Maroc pas côté Espagne adina na Paris ya bana ko rêver à mon Tour Eiffel et donc ba te que ce comme Tour Eiffel au moni Château Rouge ndé on négligé bande ko na yo c'est pas bon Meti Tima mon réalisateur telara lelo ya Gauthier mi bunela TV ba definga vraiment et ça lui peut bien poser à Moussala papa si Bumutombo leader et à Pembe leader na biso na leader na bino ekareza mulai makasi mobali ya Pembe penda après ça la bien Dodé Mavumi sa João Pedro mon chéri mon bébé mon amour le papa de mes enfants na fungoli misupo na linga so na obwa kana kanga misupo na réseau na ramo ebele quoi après ça la rara bien Victoria Marinella ma chérie maman Madongo ma la patronne